awa bofingire bochulo mwasi ya batu, mama ya batu, juste pona kufere plaisir ya Nafali. Alexi Wechi, eske ozo yeba makambu oza koluka na kombo ya nana ketchup? Ofingi na yo osilisi, me oza sir ke boko za la pre pona ko recevoir ba retour ya ba ya batu ya inosbi. Ce n'est pas parce que communication na bino boza ebele nde boko za la na force ya ko détruire inosbi. Ofingi ye pona kukumisa Marco 6, c'est bien, eza choix na yo. Mais ozo yeba ke Marco 6 ya yebanite, baza ko yeba ye na kombo ya Fali. Rebo mwasi ya batu, mama ya batu, aza la chanteuse la plus suivie na musique ya Congo. Ozolinga ebozolinga yende doki bofingi ye na batu nyoso baza wana. Munoko na ye ekozala munoko solo kaka po alingi apo aza kokutana na mutu lokola Marco 6 po na ba misusu wana munoko solo ezala kite. Complexe de inferiorité. Bozokoka lisusu makambu ya ferete. Bozokoka actualité ya ferite tellement que fer akangi makambu bozoko kate yango bozolinga ko djembela ko distraire batu tala soki bolingi ko sala comparaison entre nana ketchup na rebo chulo e kareza mulai boko finga na bino rebo ndenge bolingi parce que mutu nyoso ebike musala na bino eza ko finga mais na réalité batu nyoso baza ko tala bino baye erolobaki rebo chulo za munoko solo batu nyoso balutala ki ebongo nana ketchup iya za ndenge nini nana ketchup azandenge nini parce que tu insultes la femme d'autrui ngai je suis juste là pour na koyebisa yo makambo eza na réseaux sociaux je ne peux même pas insulter na kolobara makambo eza na réseaux sociaux rebo aza soki na 25 a soki 26 ans na age ya rebo chulo ya 26 ans nana zalaki kosala nini na age ya 26 ans azalaki na age na vie ya ndenge nini avant que ne kufinga rebo chulo na age ya ba 15 ans ti 26 ans nana ketchup asala vie ya ndenge nini poke ne kufinga rebo chulo omoni ndenge bino bomefingisa kabino moko bino moko bomemaka makambu contre kana bino comportement na bino eza comportement ya ba ya les personnes qui ont échoué dans la vie batu bechoua na vie papa mobimba mata mazoke ne kufanda image ya bien te mutu azako vivre azako vivre na faso moko ya bien te me yende mutu azako se permettre kende kofinga mutu azako vivre bien ko lekaye yo Alexio zana esko zana qualité na grandeur ya vie ya rebo chulo rebo chulo alekiyo aleki mama na yo aleki famille no mobimba eza la beauté eza la mbongo eza la stabilité eza la connexion eza la carnet d'adresse eza la visibilité aleki bino bio po o vivre lelo il faut ko finga batu et puis ko finga batu na kombo oza ko djembela sima ya Fali zalana no mobali tika ko lobela Fali zala mobali banda ko milobela yo moko si ti e garçon po vina yo mobimba ozo dépendre na mutu lokola yo Fali ozo dépendre na Fali vi mobimba e mesi na age na yo baza ko memba za ko fute le tiket ya okende poto ozo mona baza ko fute la yo tiket donc oza na elo kote maboko oza elo kote pona ko kende poto fo ba fute le billet bakola liso bakola esa yo yo mobali mobimba ti n'est même pas intelligent mukala un garçon qui dépend d'autres hommes. Oza ko dépend na mibali misusu. Po yo kende poto, il faut ba donc mutu aza ko lesa yo. Mobali lokola yo, aza ko lesa yo, aza ko matiso pepo amemio poto azongi sipe yo. Et puis ti ozo le kana rezo ko finga mwasi oyo aleki mwasi ya patron na yo. Rebo aleki nana ketchup na musika eza la kote koloba. Rebo chula koloba français bien ko le kana na ketchup. Rebo chulo aza présentable ko lekana na ketchup, rebo chulo aza charmante ko lekana na ketchup, rebo chulo aza belle ko lekana na ketchup, rebo chulo aza chanteuse aza effiliante na Congo ko lekana na ketchup. Eza la nzoto, eza la taille, eza la charisme makambu nyonso, rebo chulo aleki nana ketchup. Wana verito lingolinga te. Soki bolingi ko yana carrière ya musique, na age ya 27 oyo inosbi aza nango, na ta oyo falaise alaki na 27 Fali azalaki muka lepa kofi.
azalaki dependa ya Koffi, azeko lia mbongo ya mtu lokola ba Nicky Menga. Il était dependant, mais Inosbi il est indépendant. Na minute na za ko sala émission, Inosbi aza artiste indépendant. Aza ko dépendre na mtu te, mais fallait aza mukala ya ba maison de production. Aza élément oyo musique eza ko sala ye. Ye akoki jamais ko sala musique, musique mtu eza ko sala ye. Yango bokoki jamais ko comparer Fally na fe na Inosbi. Inosbi aza bimisa nzembu na label na ye moko. Na producteur, il y a beaucoup de producteurs, musique est dans le monde entier. Pendant que Fally, aza ko sala musique, na maison ya production o eza ya yete. Mais musique na ezo souke le kaka na communauté na biso. Alors bo sala attention et bo sala ba communication et bo sala ba comparaison inutile. Okene ko finga mwasi ya mutu. Mwasi yango aza ya aza niveau na yote, yona no mobali mobimbo koma mwasi ya mutu. Ba simba simba ko ken pene moko alobaki ke ba sakana kana ba mabele na bino mobali mobimba koma lokola mwana mwasi nde Alex wana yonde ozwa audience courage okende ko finga rebo chulo rebo oya leki nde kona bande kononyo sa basi na kitoko aleki bande kononyo sa basi na succès aleki bande kononyo sa basi na stabilité aleki bande kononyo sa basi na charisme na aspect sika yotala ndengo zakaka oza est-ce que uzana ndeko nanga kitoko koleka na niveau kaka ya rebo chulo yo Alexi un garçon sale impoli dépourvu de mœurs un garçon donc ba garçon moko boy soki ba yeko ba garçon ya nzalo okoli na souffrance juste pour na ko vivre qui est obligé au finga kabato un garçon dépendant mukala voyou un poltron de ba garçon ba za ko ya alingi mais Fally sika Fally pourquoi tu es si méchant Fally pourquoi tu es si méchant kozala na batu lokola oyo bangonde baza ko yokisa yo soni soki lelo batu bafingi mwasi na yo il faut ko yebaka source ya makambo ezo bandaka wapi bango batu baza ko yaka na ba désordre eraza ko finga mutu lokola rebo chulu ayebi bien ke repercussions kozala bako finga yete parce que aza ko finga mwasi ya batu yepe ba ye aza ko dépendre na Fally donc bako finga mwasi ya Fally c'est ça. Donc il y a des gens qui ont fait un Fally, aya aza à l'aise, il s'en fout, aza préba finga ba déshonoré Fally, aza préba déshonoré moi si a Fally, pour naye ko finga ka rebo eza c'est normal parce que ba ko finga nde moi si a Fally, nde batu oyo Fally aza na bango posa, nde batu oyo baza ko lobela Fally, si Fally était intelligent également, alinga ki a pekisa batu ya boye, soit a bengana bango pembeni naye, malheureusement Fally pe Oneza ko lakisake yepe aza moins intelligent parce que les deux avocats se mangent. Montre-moi qui tu fréquentes yango makantozo mona. Soki Fally azalaki mutu ya mayele akoki jamais ko fréquenter batu lokola ba Alexi Wech. Si Fally était au moins intelligent, il ne devrait pas kozala pembeni ya batu lokola ba demain. Comme lui-même il n'est pas intelligent. Donc naza ko déduire makambo nazo mona na réseaux sociaux. S'il était intelligent, ndé anga kazala na ba Alex té. Ce qui azana ba Alex, c'est qu'il est intelligent, c'est simple. Nom tuna bino Gilmas naza ko lobana, eza point de vue nanga isa nanga chez moi. Je ne fais que relater les faits des réseaux sociaux. Ce qui est sur les réseaux sociaux, c'est ce qui s'analyse et moi je ne fais que analyser les faits qui sont sur les réseaux sociaux pour dire que communication ya Fally Poupa est dans le merde. Communication a Fally Poupa et c'est une poubelle. Communication a Fally Poupa est un malchance, est une malédiction. Ce qui est le Fally a zako sila, le kola mungwa. Ce qui est le Fally ba qualité artistique na est koufi et ke na mai, c'est parce que il s'est entouré avec des bêtes, il s'est entouré avec des moutons, il s'est entouré avec des bourriques. Alex wana bourrique, maenani ona niba, Aidor bourrique. Mama soki Thierry Mombaya bourrique osoki Michael Okamba pigme bourrique bango tu ba bourrique mais comme ba petit petit ba wari ba benga bango ba intelligent ba mimona ka ba intelligent mais pour na soki olingi ko tala vraiment soki baza intelligent tala makamba za koloba des hommes qui ont perdu leur temps na ba école juste pour na ko silse wana Congo na comprendre nga pourquoi Congo zo évoluer te na comprendre pourquoi Congo zo kende kaka mbilinga mbilinga pour na batu lokola ba Fally ba soki ba Alexi Wechi
ba chiri mumba ba idol ba tuana nyoso ba Michael Okamba ba inutile ba buriki ba poltro ba ba tumoko sans valeur ndi bazako bebisa musique na biso bazo bebisa pe mboka nous avons Gilmas toza toujours na makambu ya ko défendre ba valeur africaine. À bientôt.